Papa oyembaka nzembo moko kombo na yango Mowumbu to pe Bowumbu. Loyembo ye wana etungisi mokili mokolo mwa lelo. Oyembaka yango na bikeke ya tango ya kala. Lelo oyo etombokisi Afrika. Afrika ekomi na moto pe epeli na yango iso. Pe osembolisa biso mabanzo na yango ekwamaki epai nini kani po ekumba yo na balabala wana. Ya liboso, moto oyo a inspiraki ngai mpo nakoma loyembo wana na titre Esclave ezali bongo ba exemple nakopesa ezali awa ekozala bongo ebele. Pesa yango papa. Ya liboso, chanteur noir americain moko azali aveugle, kombo na ye Stevie Wonder. Stevie Wonder ntango ba proposaki ye aya na Afrique mpo na première fois, mokili oyo ye asepelaki, mboka oyo ye asepelaki ezalaki bongo Senegal. Ntango akomi na Senegal, alobi il faut nakenda ti na île de Gorée, na île de Gorée mpo nakende kotala ou kopalpe esika bazalaki kokumba baumbu mpo bakumba bango o mokili ya Amerika. Alors motu wana Stevie Wonder ntango akomi na île de Gorée, professeur Joe oyo azalaki qualifié ya kopesa masolo nyonso ya île wana abandi kolimbolela ye yango. Tala kaka ye moto oyo amonaka te, aa na miso mpo na komona ndenge nga na yo toza komona te, mais atangisaki mai ya miso. Exemple ya liboso yango wana. Exemple ya mibale, masolo maike oyo eleki na biso bato ya loposo moindo. Naye kokende na lisolo ya mosika ti naye kokutana na mokanda moko natangaki ya ndeko moko azali jamaïcain, kombo na ye Mozia Marcus Mozia Garvey. Marcus Mozia Garvey akomi bozongi ya bandeko baindu na engumba na bango ya Afrika. Alobi bino bato nyonso oyo boya na oyo bino boyaki na bowumbu awa na Amerika, nazali ngai nakosala masuwa moko, nakopesa yango nkombo Black Star Line. Masuwa wana ntango nakosala, moto mwindu nyonso oyo awuti na Afrika, soki aza na posa ya kozonga na Afrika, aya komata ya ofele na masuwa wana mpona bazonga Afrika. Na mbongo na ye moko. Na mbongo na ye moko. Bato bayike bayaki mpe bamataki masuwa wana, ekendeki kosema bongo na mboka Liberia na Monrovia. Ekitisi bato oyo basepelaki mpo bazonga na kati ya Afrika. Na kati ya Afrika. Likambo misato ezali bongo ya prophète na biso Kimbangu. Simon Kimbangu. Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, nasalaki tournée moko na Afrique. Nasali tournée na Afrique, chaque pays africain nazalaki kokende, baambassadeur ya mboka na nga ntango wana Zaïre bazalaki koyamba nga, et puis basalisi mwa feti moko, babengisi baninga na bango baambassadeur mpe mpo bayambi quand même moto monene. Mboka ya suka nga nakendeki ezalaki Guinée Conakry. Ntango nakomi kuna, ambassadeur na biso ayambi nga, abengisi mpe baninga na ye. Doyen na bango azalaki doyen ya Nigeria, aye kopesa lisolo ya bonzambe na biso awa na Afrika, aye kososola na nkombo ya prophète Simon Kimbangu. Tu wana makanisi ya nga moyembi, tu wana makanisi ya ngai alanga nzembo, tu wana makanisi ya nga artiste, tu wana makanisi ya nga mokomi, nde nayaki kosilana na kokoma nzembo wana. Mais avant nakoma nzembo wana, kulutu na nga asi akufa, azali kulutu na ngai ya libota moko te, mais ngai nakobenga ye kulutu. Na kati ya balabala ya mosala. Na kati ya balabala ya mosala, nkombo na ye ezalaki Max Mongali. Max Mongali azalaki militant moko ya makasi, akomaka nzembo na ye moko ya Lombonga. Ae Lombonga, e Lombonga, e bamama bakolela. Makanisi nyonso wana nasangisi yango lokola na kati ya sac moko, nde ngai mpe naye kozala inspiré ya kokoma nzembo wana nasalaki ya Esclave. Mbumbu. Bowumbu. Makanisi na ye ekei su mosika ti awa nanu na mokili na biso bayebaka nanu moto kombo Nelson Mandela te. Mais ngai na ba recherche na ngai na kotanga na kotanga tanga et puis na ko s'informer naye koyeba ke eh, motu moko kombo na ye Madiba, Nelson Mandela aza na kati ya boloko. Akeyi na makambi na ye mosika, mondele akamati ye atie na boloko. Mpo na kobundela loposo moindo. Kaka ndenge olobi wana ndeko Sony, yango wana makanisi ekomaki, nasalaki nzembo wana ya bowumbu, esclave en français. Likama nini na ngai mwana ya mama oh. Melikama nini na ngai mwana ya mama oh. Bokalisaki ngai na bapasi ya bapaya o nanyokwamaka na fimbo ya bapaya o bobomela ngai banzambe nyonso ya Afrika ah. Bowumbu na Amerika nasali nzela masini o bowumbu na Afrika bonyololo na nkingo boteki ngai na zando ya tipotipo nzela molai oyo nzela ya Zanzibar nakeye na Amerika kosalela nde mopaya. Na mitunaka na baye batekama na Amerika ah. Bandeko ba ngai ya libota moko soki bazali kuna toyebanaka te kasi nayebi bozali na Guadeloupe, Martinique na Nouvelle-Calédonie basusu bazali kuna aux Antilles. Ah, Nelson Mandela, Desmond Tutu, Sœur Maria.